ça y est. Ah, bah, c'est diable. Mais nous avons assuré que diable peut appeler Saka. Amen. Diable peut appeler Saka. Mais oh, il y a diable et ça que la sécurité. Amen. Oh. Et là, nous avons le ça solo. Et ça, la barrière, on va dire à ma fille. Pe tongo etani asombi jeep asombi bandako pe vie na ye changer histoire n'est na venir bato babeti yango amen si atombwami amen atombwami mais kotombwama oyo ya ye eza na lipamboli te pourquoi mpo nzambe nde apesi te po bible elobi eke c'est la bénédiction de l'éternel qui enrichit. Nzoka nde moto po apambolama okoki opambolama nano koza paye te nazo asire yo boye na ye nango par rapport ya bana ya nzambe parce que eza na bapaye mosusu baza na mosolo nde nabaki ke mosolo na bango eza na sécurité te parce que moto apesi yango eza nzambe te est-ce que tosimbani mais tandis que yo soki nzambe apesi yo amen atomboli yo na bakalite parce que nzambe soki atomboli moto ata diable akoluka ayeba soki ozwaki mbongo wana wapi est-ce que tosimbana oui soki lelo nzambe apesi yo na diable akoluka averifie ayebake moto outi na mosolo oyo wapi amen diable vérifiaka biso soki otuni ndeko na biso Job akoyebisa yo amen soki otuni ndeko na biso Job akoyebisa yo bible ezoloba nini bible ezoloba eke diable après avoir kotambola amen est-ce que tozosimbana eza makasi eza pete après avoir le diable kotambola bakutani na nzambe nangi natali soke oyeba ngo malamu eke diable na nzambe basololaka amen basololaka nde diable nzambe azotuna diable ke abikuna oti kohangaika na mokili omoni moyenge beli na ngai moko te kombo na Job abia soki ozobenga ye bongo mpo otondi se na bozwi amen abi soki sikoyo mpo alongola kombo wana tinda kaka nge mpa na ye nazwa biloko oyo aza na yango soki ya kowangana te amen seke moto apesaka nano bozwi epai ya moto ezaka nzambe amen yango nalobaki bo soki nzambe aleki na nzela na yo amen atomboli yo soki aye kobotola to akitisi yo mwana nzambe akomitungisa te estce toza elongo akomitungisa te mpo na nini parce que ye ayebi eke nzambe nde apesaki nzambe nde asenini abotoli problème ene koza kaka ke elinkia na ye kontima netelela kaka nani nzambe amen eza ntongo tozwa likomi Job chapitre 14 le premier verset jusqu'à deuxième. Job chapitre 14, le premier verset jusqu'à deuxième. Oui. Lisons cette portion des Écritures au nom du Seigneur Jésus. Amen. L'homme né de la femme, sa vie est courte, sa cesse agitée. Il est coupé comme une fleur. Yango ebimi pe ezali kokata malokola fololo. Il fuit et disparaît comme une ombre. Ezali kobima pe ezali kolima lokola elilingi. Amen. Ibota bavandi. Il faut continuer na écriture. Somme chapitre 90. Amen basante. Amen. Le verset 10.
Psaume 90, verset 10. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans. Bomoi na biso ekoki kozala na mbula tuku sambo. Et pour le plus robuste à 80 ans. Pona baye bazali na mokuwa makasi mbula tuku mwambe. Et l'orgueil qui sentir n'est que peine et misère. Kasi yango ezali kaka bomoi moko ya pasi pe ya mawa. Car il passe vite. Po yango elekaka noki. Et nous nous envolons. Pe biso tokendeke mbangu na liwa. Amen. Tozwi mokanda ya suka. Totiango nyonso esika moko. Jean chapitre 3, premier verset, nous descendons. Jean chapitre 3. 3, verset 1. Mais il y eut un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, Ezalaki na moto moko katikati na bafarisayo kombo na ye Nikodeme. un chef de Juifs, Ye azalaki mokonzi na Bayuda. vint lui auprès de Jésus de nuit et Yeah. lui dit, Ye yaki penepene na nkolo na butu mpe alobi na ye, Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, molakisi, biso toyebi ete yo ozali molakisi kote epai na nkolo. car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. Moto moko te akoki kosala bilembo mpe bikamwa nde soki awuti epai na nkolo te. Jésus lui répondit, Bongo Yesu ayanolaki na ye, en vérité, je te le dis, solo solo nalobi na yo, si un homme ne naît de nouveau, soki moto abotami lisusu mbala mibale te, célibataire, il ne peut voir le royaume de Dieu. akoki te komona bokonzi ya likolo. Nicodème lui dit, Nikodeme ye atunaki ye, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? ndenge nini lisusu moto akoki kobotama mbala mibale koyesa akomi bokolo? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère? Akoka lisusu kozonga na libumu ya mama ne mpo abotama? Jésus répondit, Yesu ayanoli na en ye, vérité, je te le dis, solo solo nalobi na yo, si un homme ne naît d'eau Soki- et d'esprit, soki moto abotami na mai te mpe na molimo, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. akoki kokota na bokonzi ya likolo te. Tobeteli nano liloba na Nzambe maboko. Amen. Bien-aimé, na ntango na sika oza moto esengo mpe ya lipamboli. Na ntango na sika oza moto esengo mpe ya lipamboli. Parce que bien-aimé, kaka ndenge Nzambe alobi ke moko te koki koya epai na nkolo songa botindo oyaki, kaka ndenge oyaki bonzambe osongisa bongo te. Na siro eke ndenge oyaki soki okangemaki Nzambe akofungola na nkombo na Yesu Kristo. Amen. Sikoyo olanda tosimbi likomi ya liboso eza na mokanda ya Job. Job 14, le premier verset, ezoloba boye. Amen. Parce que il faut comprendre nano ba écriture malamu. Soki comprendre pensée ya écriture elimboleli nango ntango le Saint-Esprit azoya kolimbola ekozala susu na difficulté mpa na yo te. Amen basante. Sikoyo simba Bible elobi nini? Toza elongo église. Bible elobi boye ke moto nyonso oyo abotami na mwasi, amen, bomoi ezali mokuse. Si wana nde toza écriture wana ezolo ke moto nyonso oyo abotami na mwasi, bomoi na ye eza mokuse. Amen. Nzokande soki toverifie baécriture, ezala ngai, ezala yo, tobotamaki na nani? Na mwasi. Nde ba mama na biso, nde ba papa na biso, parce que yo koki jamais kobotama soki tata na mama basangani te. Amen. Eza na différence parce que ndenge biso ba papa basangana nde tobotama, eza na moto moko pona kobotama na ye asangana te. Est-ce que tosimbani? Eza na moto moko mpona kobotama na ye asangana te. Ye kota be na litoi abotama. Amen.
Motongo c'est le Seigneur Jésus-Christ. Yango bien aimé na kolinga ko assurer ya boy. Soki Bible lobaka ke ala ke la mabe oya kotieli ke pa ya moto yebaka ngweke ezala Branham ezala Kimbangu babota makina mwasi na nani oh yo bungi ubangi ne babota makina mwasi na nani na mobali nde soki bato batieli ke pa na bango balakela mi mabe. Est-ce que tu simbani? Si tu as kuna te na komi kuna ya pona kotali soke ezala bato pe babota bina nzela na mwasi na mobali me mokili bengi bango banzambe. Est-ce que tu komi? Ezala bato babota bina mwasi na mobali me babengi bango ba grand prophète. Nzoka grand prophète asakabe Jésus. Amen. Soki ki moto bazo bengi grand prophète yo comprendre beli belate grand prophète na bango nde nani nzambe. Pour avoir grand prophète à Zakabe Jésus. Est-ce que tu as compris? Tu as simba malamu. Si tu as biso nyoso, tu as maki na nzela na mwasi na nani na mobile. Nzela ya mwasi na mobile yango de nani? De Adam na nani na Eve. Est-ce que tu simbani? Sinde tu as maki na bango. Si tu as le parcours ya Adam na Eve. Bango balobike basumukaki. Si Bible komi bongo. Soki osimo kanda ya Romains chapitre 5 verset 12 okuta yango. Kelisumu ekotaki na mokili pona Adam na nani na Eve. Biso nyonso ba etosaliwa to participer na lisumu ya nani ya Adam na Eve na nzela ya kobotama na mwasi na nani na mobali. Est-ce que tu sosoli? Est-ce que tu comprendre? Yango wana. Apusani ni boso alobini. Alobi lokola moto botami na mwasi. Bambo ezali mokuse. Eko bima lokola fleur. Amen. Ezo bima lokola fleur. Pi balobi sima tango muke. Bakokata yango pe kobwakama. Amen. On qui est pas utilité à fleur. Amen basanti. Oh, est-ce que tu as sur le bassin? Utilité à fleur. Les gens de temps que ça on a bon moibo. Des valeurs de fleur de mon anak. Amen. Parce que super malo bien que moi c'est ça la candé fleur. Nakosi. Osolo ba pe ango. Et moi ça ka fleur. Amen. So que moi ça ka fleur. Utilité fleur de sanini kongenga. Amen. Amen basantu. Utilité fleur de sa kongenga. Ndena solo baboe wana babenga koke mwasa za fleur itilité za kongenga me oye ba ke simatango buke bakosani keba fleur na soya na ngwesa nzoto oyo lataka kitoko na yo se ememona lolendo te oza fleur bakokata pe basani. Attention. Nzoto tombola on a venite. Amen. Nzoto meme on a lolendo te. Parce que Bible solo ba ke nzamba resista ka barukeye. Asala kande emble na babi kitisaka. Okokoza kitoko ya kotana na talatala. Mesoki osala lolendo. Kitoko ne sana pamba. Zala kitoko kati ya Kristo. Amen. Ça qui t'a coqué à Christ. T'as la bien aimé. Ça y est, quand Nzambe. Amen. C'est la quand Nzambe. Nzambe a malamu pour le kata mobali osakanae. Nazo sire solo. Kaka kitoko mobali oso na boye. Fulero oso mona ngapa na yo. Poku fina note. Amen. Pour besoin la neno embeto moko. Osana souffle de vie. Yango na tomba benga ko chéri. Abango fleur et chouchou. Amen. Mais il faut que qu'on koufi. Abo kelo libanga. Pe abo kelo follow. Po ba follow les amis balemi sa toi. Oh ya on a les autres étudiants de moto. Follow lo baka kana kunda kuna ingi ko batekende malamu. Amen. Mais moto ya kotika ote. Ato bo kami na libulu.
le Saint-Esprit akozala na yo. Batela liloba bien aimé. Batela liloba. Liloba eza très capitaine na bomoi na yo. Amen. Abi ekolimwa. Pe babi bomoi ya moto ezala okola elilingi ombre. Utilité nango ezalaka bende na moi. Soko ozotambola boye dese moko eza pene na yo. Ezo accompagner yo. Babi bomoi ya moto pe eza bongo. Nazolendi so pete o comprendre. Amen. Bomoi ya moto pe eza bongo. Balobeke nsima ya ntango moke ekolimwa. Soki sikoyo elimwi elingi kolobeke ndenge oza wana ozotambola ozoyoka ozosala makambo nyonso nsima ya ntango moke okokufa. Okokufa bien aimé. Lolendo mema yo te. Amen. Amen basantu. Lolendo mema yo te. Soki oza munene komikumisa na munene na yo te. Jeremie azolobeke soki olingi komikumisa kumisa nde mpo oyebi nzambe. Amen. Okoki oza monene moto akosonde bien aimé. Soki omoni mabele evimbi eza yo. Po nzambe ndenge asala mabele asala yango na motindo nyonso. Motindo ya pla ezali. Motindo ya muke ezali. Soki ozaka monene ese nde mabele nde evimbi omikumisa nango te. Mabele ya noir ezali. Mabele ya pembe ezali. Ya rouge pe ezali. Kofingaka eteke te. Po parce que kati ya ide na yo omona ndundu nde azalaka moto nzambe abwaka ye. Bandundu mosusu baza baleki ngano na bozwi. Amen. Donc moto nyonso liboso na yo zwaka l'importance. Kelelo ozomona bolobi ekoza bongo te. Komimema na lolendo te. Amen. Babi tokoli moloko elili siko simba. Toi tozwi mokanda ya psume na kochanga nyonso sika moko. Jésus nda kolimbola yango na Jean. Amen. Psume lobi nini? Alobi soki mabomoi na biso ekozala mwa molai kokoma mwa ngonga molai nde 70. Amen. Nde 70. Soki pe kopusa na mwa liboso nde 80. Pe kozala kaka kati na pasi. Seke atokomisa 70 okomisa 80 parcours na yo ekozala kaka na nini? Pasi. Amen. Alobi ata okozala okomela pete simaliwo ekozosa nini oleki. Amen. Tokangi wana kuna tolobaki ke bomo ya moto abotami na mwasi eza mokuse si bongo. Siko soki bomo ya mokuse ezali ivo toluka pe bomo ya nini? Amen. Lokola bomo ya mokuse eza ivo toluka bomo ya nini? Ya molai. Nzoka bomo ya mokuse oyo moto azokufa nango noki ezaka nde lisumu. Po Bible elobieke ai nyonso basumuki nzambe alongoli bango liboso ya nini? Ya elongi na ye. Bien aimé, okoki ata kotambola ndenge ozotambola wana me ozokufaki na nzela ya nini? Ya lisumu. Kaka ndenge bazoteya botika mwasi ya moto okata, tika mobali ya bato okata, bongo na motema jamais, batisama jamais. Tia liloba nzambe ozoyoka na misala mai. Ba mai de l'évangile ya bazali. Tote ya ndenge nyonso eza be mai. Abito ado baboro mote beti na tongo baboro akala. Tokango kala tosone kaba niveau wana. Yo leki niveau wana na koyoka me bombo ina yo bombo ni na note. Importance ya niveau no komatezali wapi. Eza wapi. Po bamona ke niveau no mati osole kiba niveau wana oyoki liloba otana misala atozo tembola we batonde batemoye ke o wana aza ya nzambe batemonya kona libota no dale tio ndimela bango kutu bakamonde ke motindo to saka payo saka bongote okomi susu mabe na bisope to okam ozande frère ya ngare me ya Christ ete. Amen.
soki bomo ya mokuse ezali bomo ya molai mpe fo ezala yango soki ozwi mokanda ya Jean chapitre 3 Jean chapitre 3 verset 16 elobi eke quand Dieu a aimé le monde il a donné son fils. Amen. Ah, est-ce que moto moko asimbi nga? Oui. Quand Dieu a aimé le monde oyo eza nano lilakisi ya moto nyonso ntango mpe tobandaka makambo wana mpe nde tokɔtaka. Quand Dieu a aimé le monde il a donné. Moto aza na bolingo na bebebu kaka te. Ah, nalingi frétase me mokolo ya pasi namonana te moninga mabe nakoyebi biso solo ke biso tolingaki nzambe te nzambe nde alingaki biso. Amen. Quand Dieu a aimé le monde il a donné. Ntango azopesa nde alobi ke moto nyonso akondimela ye akufa te azwa bomoi ya seko seke bomoi liboso ezalaki moke ntango ozondimela Kristo bomoi ekomi zela okosimba yango malamu. Tozi mokanda ya Jean chapitre 3 verset 1er. Moto moko azalaka docteur ya mobeko kombo na nani? Merci auditoire. Sikoyo ye pa ya Kristo na moi iteme na butu po bato misusu bazaka bongo. Mina pendaka kanisa ya Assemblée de Saints na mobili yabo me na moi boye awangani na butu ayepa ya mote ya zola versi. Apere bayebi bayaka. Amen. Ayepa ni na butu yoka alobeke ekolo. Ngana kokyo ntima teke moto moko aya oyo utepa na nzambe te. Amen. Amen. Zela okosepela. Abi moto moko koki koya te ute na mokili asala bilembo pe bikamo yo sako sala soki utepa ya nzambe te. C'est que pour moto asala bilembo asala bikamo il faut tenangwe pa ya nani et pa ya nzambe tala ngala sala makoki te ya kote la makote soki nzambe atemba loba na monoko te. Il faut simba kawe bakango bongo. Amen. Ndabi boyebi sana no ngai. Amen. Ndenge na ngina tuna lelo Nikodeme ndezo tuna Jésus ke maître yebi sana no ngai. Pona kota na bokoncha likolo esengeli na sala nini? Yoka siko Jésus. Ikolo bela tete solo ya zongeli yango. Abi en vérité je vous le dis. C'est que aloba ki yango po aso beza précision ya maloba ngebi mana munoko ya Jésus. Abi tala soki moto abotami mbala mibale te amona bokoncha likolo te. Amen. Sikuna na nini na Jobe kuna lobaki ke bomo ya moto ya botami na mwasi eza mokuse. Amen. Amen basatu. Siko bomo yo ezo ya mibale esengeli ke moto na botama na mwasi te. Po moto botama ki na mwasi liboso bomo na saki mokuse. Oya mibale abotama na mwasi te. Parce que soki abotami kaka na mwasi akontinue na bomo ya mokuse. Eko sangela na mbuturo mibale abotama na lolenge mosusu. Po bomo inekoma nini? Est-ce que tu simbani? Oui. Sikoyo Nikodeme era Jésus emisieke. Esengeli moto botama mbala mibale. Epa ya Nikodeme komi kaka ndenge yo lobaka. Papa singa na sabati samaki. Sabati samaki susu mba mususu. Okoma wa. Amen. Sikoyo nde Nikodeme azotuna Jésus ke ndenge nini? Moto koki kobote musumba mibale kwa sa komi mokolo boye azonga lisusu na libumu ya mama na epo bote mamba mosusu. Ti wana Nikodeme azaki bena ideke ifaso na kaka na libumu ya nani? Ya mama ntoka kule babi wa bota mina mwasi bo monesa nini mokuse. Jésus tourna et bisu sweke en vérité je vous le dis. Alobi soki okobotama oyoka siko libatisa yango eza susu mwasi te eza pe papa te. Amen. Est-ce que tu simbani? Jésus dit que en vérité je vous le dis soki okobotama ameba satu na mai te pe na molimo te
toye komona awa mai azali molimo pe azali mai lokola mama molimo lokola tata. Amen. Alobi soki okobotama na mai te pe na molimo te bokonjia likolo eza mpo na yo te. Nangina tout l'auditoire nanda sabatisami na mai na molimo awa asembola loboko nzambe apambola bino. Amen. Sikoyo landa kobatisama na mai pe na molimo eza na role mobimba likolo na bombo ya moto. Amen. Amen. Bosi na yo ezali permanent wana. Tala bien aimé. Okoki jamais kokota la société ya moto sans que ba engagé yo. Est-ce que to simbani? Bakoki jamais kobenga mwana ya Kristo. Tomo Kristo soki olekina note na milongo ya Kristo. Est-ce que tozo koma? Tokomi? Bakoki kobenga bongo te. Nzoka po kota na milongo ya Kristo, il faut respecter. Oyo Kristo asenini alobi. Kristo alobi ni. Amen. Est-ce que moto moko so simbanga? Zokande, soki obatisami na mai, obatisami na molimo, okomi mwana nani ya Kristo. Sikoyo bosi na yo ezali permanent liboso na yo. Pozo yango yo satere na no koma no Kristo. Problema yo za na yango no biko eza pene no komi na mwana Kristo te. Amen. Makambo ezotungisa yo ser frère. Soki solution zo pesa mate po continue okati ya Kristo te. Okomi na no ya yete. Soki okomi ya Kristo oyo nyonso ezalaki mosika badroit nyonso ezalaki mosika nzambe akozwa yango pe apesi yo parce que sokomi oyo aye. Amen. Yango nzela mosusu eza te ya moto komona Kristo soki oleki be na mai te na molimo. Amen. Bomoi mosusu ya molai ekoki kobima libanda ya nzela ya bateme te. Bomoi oyo ekomema moto na nzela ya molai ezali kaka libatisa. Soki obatisami na nzela na mai pe na molimo bomoi no ezalaki mokusa ekomi molai mpo ndimi kokota kati ya nani? Kati ya Kristo. Amen. Amen. Nasukisi boyo libatisa elongolaka libabe ya moto. Est-ce que tozo simbana? Libatisa elongolaka moto mosuline na munoko ya ndoki. Ndenge balingaki balia yo na nzela ya libatisa bamono susi yote po komi ekelamu ya sika. Amen. Nangina te oke libatisa esalaka sécurité ya libota ya moto po moto na komi mo Kristo babi kobika ya moto moko kati ya libota za sécurité ya libota na nyoso. C'est que soki okomi mo Kristo libota no pesa nini ebatela mina yo. Na ingina te soki libatisa zana valeur kolekata mosalo yo salaka. Kolekata mbongo no suka sanza. Kolekata bakope yo salaka. Nzima kokoma mwana ya Kristo po bolamu ya Nzambe eza likolo ya bombo na yo. Nzambe apambola biso na kombo na Yesu Kristo. Amen.